Outre le 18 mai 2021, Azalaka nommé le colo administrateur et marché à liberté et pas à gouverneur et vie province à Kinshasa, Ndenani. Mais c'est Guy Folika Béa Pindi Passi, yé, Azouaka Ibonga et Madame Fatou, Oyo, Akambaka marché à liberté, outre 18 ans Mobimba et mes gestions. Kasi nanzila ya assemblée provinciale ya Kinshasa, Oyo, etumulaka mongongo, nde, balongola kayi. Nomination ya Guy Folika Béa Pindi Passi, batu batiaka ilika ete, changement ekozala, likambo ya mejesyon ekosila. Nzokande Passi eko baksama likolo ya Passi, selon ba source nabisyo, mese Guy Folika Béa Pindi Passi, azali kotambula kaka na batrasi ya prédécesseurs na ye, na Oyo etali mejesyon. Ateki espace public na société IPAC, détournement ya misolo ya parking, pe kioske ya marché ya liberté, Lisusu apesa ka pourcentage na moko ya ba député professeur ya Kinshasa. Et ce qui wana te allié lisusu 88 millions de francs congolais mbongo ya ba fiche ya bitalage tupe ba mesa oyo ba teki ba pesa ka pona ko renouveler contrat na bango. Ba sali ya marché ya liberté bazali ko futa mate na yango to mituni. Est-ce que IGF e bosa na marché ya liberté to nini? E kozala malamu soki e kitina lombango pona ko landela gestion ya marché ya liberté. Isenga mipe na mokonzi ya mboka pe premier ministre ko fongola misu na dossier oyo ngonga ibeti.